nyonso bandeko kozonga na Yesu Masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu Satana yebieke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po abengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi pe bokabwani pe kopona na kowelana bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki oteyi kopambola mawana nde basepeli oteyi bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki oteyi ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation oteyi bondimi tika kindoki moninga tokoki okwa malamu epai na bandeko bazwili bako ya kozala elongo na biso. Good evening to those who are privileged to be with us. Nzambe aza malamu. God is good. Nzambe abongi na nkembo. God deserves glory. Nzambe abongi na masanzoli. God deserves praises. Soki toza oyo toza lelo yango eza mosala ya maboko ya Nzambe na bomo. If we are where we are today, it is the works of the living God's hand. Obateli malamu abateli biso. The good protector has protected us. Obateli malamu abombi biso na sena ngolu nayi. The good shepherd has kept us under his grace. Obateli malamu asali biso faveur tozala oyo tozalelo. The good shepherd has allowed us to be where we are today. Nalolenge mosusu na kolobabo. In another way, I will say, kozala na bomoi ezali kabo ya Nzambe. Being alive is a gift of God. Zambi ebele tolamukaki na bango. Many people who did wake up together, bazalaki na elikia ya kokoma mpokwa ya lelo, hoping to be this evening. Me mpokwa ya lelo epesameli bango te. But this evening has been snatched away from them. Bisobo tozana bomoi tozana devoir ya kotonda Nzambe. As a living being, we are duty-fied to thank God. Oui, tozana devoir ya kotonda Nzambe. We have got the obligation to thank God. Nzambe zwa nkembo. God be glorified. Nzambe zwa masanzoli. Receive your praises, O God. Nzambe zwa lokumu. Receive your honor. Zambi yangwe bongi na yo. For you are really deserving it. Osusu lokola yo azate pe akoyate. There is no other God like you, never will there be. Oza Nzambe unique. You are the unique and sole God. Oza Nzambe oyo tonda na boboto. You are God full of loving kindness. Oza Nzambe ya ngolu. You are the God of grace. Toza rekonesa na bolamu na yo. We are acknowledging your good doing. Na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Nzambe na bomo. The living God. Amen. Amen. Bamama batata bilenge baibazwili baku ya kozalelongo na biso. Mpokwa tontongo bisika bozwami. Mothers, fathers, young one are privileged to be connected either this morning or this evening, depending on where you are. Tikangolu ya Nzambe efuluka bisika bozali. May the grace of God abound wherever you are. Utindami kolobela molimo mosanto. We have been called to speak about the Holy Spirit. Tokopesa communique na suka.
We are going to give the announcement in the end. Molimo Mosanto. The Holy Spirit. Eloko nini eza important na bomo ya moto na se na moyo? What is very important in someone's life under the sun? Est-ce que eza mbongo? Is it money? Non. No. Est-ce que eza biloko ya mokili? Is it material things? Non. No. Est-ce que eza vie otoza na yango? Is it the life that we are living? Non, non. Surely not. Eloko eza important na bomo ya moto babengi ye Molimo Mosanto. What is very important in someone's life is being called the Holy Spirit. Molimo Mosanto. The Holy Spirit. Molimo Mosanto nde lipamboli po na bomo ya moto. The Holy Spirit is a gift or a blessing for someone's life. Molimo Mosanto aza très important po na bomo ya moto. The Holy Spirit is very important for someone's life. Soki moto ayambi na ino yete, If someone is yet to embrace Him, eza difficile à comprendre makambo tango mosusu toza koloba. it is difficult for him to catch up what we are talking about. Oui, eza difficile. It is so awkward. Nzambe atindi biso tolakisa po na baoyo bayambi na ino yete bayamba ye. But God sent us to explain to those who are yet to embrace Him to come and welcome Him. Oui, esengeli koyamba ye. You need to embrace or accept Him. Esengeli koyamba ye. You need to welcome the Holy Ghost. Zambi moto na se na moi soki azangi molimo aza ya nzambe te. A man under the sun without the Holy Spirit, it does not belong to God. Makomi elobi bo. For the Bible says, Na mokanda ya Romains chapitre 8 verset 4. in the book of Romans chapter 8 verse 4, Tika totang. we may read now. Bino bozali bato na nzoto te kasi bato na molimo. Soko molimo na nzambe avandi kati na bino solo. Ye nani azangi molimo na Kristo azali moto na yete. Romans 8 chapter 5, it is written, Oui. chapter 4, in order that the righteous requirement of the law might be fully met in us, who don't live according to the flesh, but according to the Spirit. Balobi ye nani azangi molimo. Who does not have the Spirit? Ye nani azangi molimo. Who don't have the Spirit? Tika nzambe apambola liloba naye. May God bless His words. Chacun na se na moi aza koluka oyo ekoki kosepelisa motema naye. Each one under the sun is looking what is going to please his heart. Chacun aza kosala course koluka kozwa oyo ekosepelisa ye. Anyone is doing whatever it takes so that it can be pleasing. Eza malamu. It is good. Eza mabete. It is not bad at all. Me nyonso bato baza koluka euti na molimo. But whatever we are looking for comes from the Spirit. Oui. Yes. E moto ya mayele And the wise man, oza na devoir ya koluka nde molimo oyo aza source ya nyonso. you are obligated to seek the Spirit that is the source of all matters. Molimo mosanto The Holy Spirit aza très important na bomo ya moto. is very important, very imminent in someone's life. Soki otali na mokili If you look in these words, okomona ke bato bazangi kimia. people are short of peace. Okomona ke bato baza komitungisa. People are worrying. Okomona ke bato baza kokima mbango selo baposa na bango. People are running against their own desires. Me babosani ke molimo mosanto nde source ya nyonso. Forgetting that the Holy Spirit is the source of all and all. Nzambe atindinga na yebisa yo mundimi to mopakano na eno yambi molimo te koyamba molimo mosanto. God sent me to speak to the Christian or those who are unbelievers without the Holy Spirit to accept and welcome the Holy Spirit. Molimo mosanto asalaka biso tokoma ya nzambe. The Holy Spirit will cause us to belong to God. Molimo mosanto The Holy Spirit
asalaka biso tokoma ya nzambe. will make us to belong to God. Or moto ya komi ya nzambe Whereas someone will belong to God aza lisusu moto ya nzoto te. is no longer from the flesh. En d'autres termes, In other way, moto wana aza lisusu moto ya mokili oyo te. that person does not belong to this world any longer. Molimo mosanto na kolimbola na lolenge mosusu bo. I'm going to explain in a different dimension. Aza na mosala ya kotalisa biso ete toza ya mokili te me toza ya nzambe. The Holy Spirit has got the duty to tell us we don't belong to the world, but we belong to God. Bible lobi, For the Bible says, Paul aza koyebisa ba Romain. Paul was speaking to the Romans. Alobi bino boza bato na nzoto te, You are no longer of flesh, kasi bato na molimo. but you are spirits. Soko molimo afandi kati na bino solo. If the Spirit abide in you in all truth. Realite eza ke Paul alingi koyebisa ba Romain boy. The reality is Paul wanted to tell the Romans as this. Ete moto nyonso ya yambi molimo mosanto. All those who have embraced the Holy Spirit. Molimo mosanto a transformaka bomo ya moto wana ete azala lisusu moto ya nzoto te. The Holy Spirit will metamorphose the life of that person not to be a fleshly person anymore. Nakoki kolimbola na lolenge mosusu. I can explain in a different angle. Moto ya lolenge wana Such person avivaka te selo ba désir ya nzoto. does not live by the desire of the flesh. Moto ya lolenge wana Such person avivaka selo volonté ya nzambe. will live in accordance to the will of God. Parce que makomi elobi, For the Bible says, soki moto azangi molimo mosanto aza ya nzambe te. if someone doesn't have the Holy Spirit, it does belong to God. Nakoki kolimbola bo. I can explain it this way. Moto oya yambi molimo mosanto The one we have accepted the Holy Spirit to molimo mosanto or the Holy Spirit himself apesaka biso identité oyo esengeli mpo na biso. will give us our identity that belongs to us. Molimo mosanto The Holy Spirit yende aza koateste ete toza bana ya nzambe na bomoi. The Holy Spirit is the one confirming that we are the children of the living God. Ozolanda biso osi obongoli motema. You are switched on. You have already converted your hearts. Oza na devoir ya koyamba molimo mosanto. You have got the duty to accept the Holy Spirit. Zambi moto nyonso ya botami na nzambe. All those who are born of God. Moto nyonso ya yambi molimo andimi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi pardon. Anyone who believes the Lord Jesus Christ as the Lord and Savior. Moto wana aza ayant droit ya bénédiction babengi Saint-Esprit. That person has got the partake of the blessing called the Holy Spirit. Oui. Yes. Moto wana Such person, oza na droit ya bénédiction babengi Saint-Esprit. you have got the full right of the blessing called the Holy Spirit. To nzambe nde lipamboli mpo na yo. Oh, God is your blessing. Esoko oyambi molimo, If you accept the Holy Spirit, automatiquement okomi ya nzambe. you are de facto a person belonging to God. Na lolenge mosusu na In koloba. another way, I would say, Molimo mosanto akotia yo mise à part na monde normal. the Holy Spirit will set you aside from the normal worlds. Oui. Yes. Yango nde eza très important na bomo ya ba. This is very, very important in someone's life. Soki bato bayebi makambo oyo, If people are aware of these things, bato bakoluka molimo. people will seek the spirits. Bato bakokimela koluka molimo. They will run towards the spirits. Bato bakokaba bomoi na bango na maboko na nzambe. People will surrender their life onto God's hands. Bato bakondima Yesu po bazwa oyo akoumela libela. People will accept Jesus Christ so that they can have what will be there everlastingly. Molimo mosanto. The Holy Spirit. Lipamboli moneno esengeli bandimi baluka molimo.
The greatest blessing for Christian is to seek the Spirit. Parce que molimo mosanto For the Holy Spirit yende aza kuateste ete oza ya nzambe. is the one confirming that you belong to God. Oui. Yes. Yende aza kuateste ke oza ya nzambe na Is the bomo. one confirming that you belong to the living God. Voilà pourquoi tango bongoli motema na yo. That's why once you convert your heart, Tango ndimi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. once you believe the Lord Jesus as your Lord and Savior, Oza na devoir ya koluka molimo. you have got the assignment to look for the Holy Spirit. Pona nini? Why? Zambi to uti kati na masumu. We came from sin. E tango obongoli motema. When you convert your heart, Obongoli yango na makasi na yote. it is not by your own endurance. Molimo mosanto nde a convaincre yo po otika masumu. The Holy Spirit has convinced you to depart from sin. Jean chapitre 16. The book of John chapter 16. Mokanda ya Jean The book of John chapter 16. verset 8. Verse 8. Bible elobi boy. The Bible says, Ekoya ye akopamela ba mokili na ntina na masumu pe na ntina na boyenge beni pe na ntina na kosambisama. when he comes, he will prove the world to be in the wrong about sin and righteousness and judgment. Molimo mosanto The Holy Spirit azana mosale bele na bomo ya moto. has got so much homework in someone's life. Simana yoko tika masumu. After you abandoning sin, Simana yoko kababomo inawepa inanzama. after giving your life unto God, Ba demo oyo bazalaki kotambwisa yo na nzela mabe. the demons that were taking you to the wrong path, Tango ndimi Yesu lokola mokonzi pe when you mobikisi. believe Jesus as your Lord and Ba Savior, demo wana batiki yo. this demon will let you go. Bakei kotelengana. They will go and wander. Ndako na yo to motema na yo molimo na yo epetolami na makila ya Yesu. Your heart or your spirit has been cleansed by the blood of Jesus. Me tango yango epetolami When this is being cleansed, ekotikala pamba te. it won't be empty. Esengeli molimo aya avanda kati na yo. The Spirit must come, abide, and dwell in you Aya avanda kati na yo. to come and make you his dwelling place. Soki avandi kati na yo. Once he comes and dwell in you, Azana mosala ya ko convaincre yo na tina na masumu bomo eno mobimba. he has got the task to convince you with regard to sins all the days of your life. Nalingi na lo babo. I would like to say, Ndenga convaincaki yo otika masumu mokolo ya yamba. the way he convinced you to abandon sin from the first day, Soki aye kati na yo. once he comes and lives in you, Ako convaincre yo jusqu'à ce que mokolo kolongwa na se na he mo. will convince you until you depart from this world. Okomona ete moto wana Such person, kati na ye azobanga nzambe. in him is fearing God, Kati na azotambola na boyenge bene. is walking in righteousness. Kati na moto wana akomi na somo ya nzambe. In that person, he has got the fear of God. Soki akwe na lisumu jamais akoki kozala na esengo. Once he's sinned, he cannot be pleased. Okomona ete bomo ya moto wana ezangi kimia. The life of that person will be short of peace. Eloko ezozangisa ye kimia ezani. What is taking his peace away? Eza parce que molimo oyo aza kati na ye. Because the spirit that is in him Molimo wana esengeli a convaincre moto wana ke awo sali mabe. that spirit must convince that person that there you have trespassed. C'est ça. This is it. Yango nde litomba. This is the rewards. Bato bazoluka biloko ya mokili. People are looking for material things. Mbongo, Money, mabala, marriages, bandako, houses, lokumu. fame. Bato bazokima likolo na vie oyo. People are running against this life. Oui, nyonso botozoluka eza po esunga nzoto. Whatever you are looking for the benefit of your flesh, Eza na lie kosunga molimo ya moto. there is nothing that will partake to the spirit of anyone. Nzambe atindinga bato baluka oyo eza important na vie na bango. God sent me for people to look what is important for their life. Bato baluka molimo. People to seek for the spirit. Molimo mosanto azwa place kati na yo. The Holy Spirit and come and enthrone in you.
akoconvaincre yo He will convince you. soki aconvaincre yo otika masumu If he convinces you to abandon sins, a partir ya wana okozala lisusu moto ya mokili te ndenge totangi na Romain. from then you won't be the person of this world as we read in the book of Romans. Soki aconvaincre yo otika masumu Once he convinces you to abandon sins, kobanda mokolo wana okomi ya nzambe na bomoi. from that day you have become a person of the living God. Le Saint-Esprit The Holy Spirit yenda azali tomba na bomoi ya moto. is the reward of each one's life. Moto akoki kozwa don You can receive a gift, don ya koyemba, the gift of singing, don ya kosakola, the gift of preaching, don ya komona makambo, the gift of seeing things, don ya koprofetize, the gift of prophecy. don ya lolenge na lolenge. So many gifts. Molimo mosanto nda asalaka promotion ya badon wana. The Holy Spirit will promote all these gifts. Le Saint-Esprit, Holy Spirit, molimo mosanto the Holy Spirit azana mosala a convaincre motema na yo libela otika masumu. Yes, God, the task to convince your heart so that you can abandon sin forever. Oui, Yes. soki otiki nano masumu te, If you are yet to abandon sins, veut dire molimo mosanto akomi nano te na niveau ya koconvaincre yo. that means the Holy Spirit has not attained the level to convince you. Makomi alobi boy. For the Bible says, Yesu alobi ete ekoya ye. Jesus Christ said, when he comes, Tango akoya kati na bino. when he will come in you. Yesu aza kosadrese na bayekoli na ye. Jesus was speaking to his disciples. Yesu aza kosadrese na baoyo basi bandimaki ye. Jesus was speaking to those who have already believed in him. Alobi akopamela ba mokili na tina na masumu. He will prove the world regard to the wrong about sins. Elaka ya molimo musanto ezapo na baoyo bandimi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. The promise of the Holy Spirit are for those who believe Jesus as the Lord and Savior. Le Saint-Esprit The Holy Spirit aza très important. is very important. Ozolanda biso. You are following us. Nani aza important na bomoi na yo? Who is important in your life? Okomona moto aye na église. You can see someone coming to the church. Ayambi nano molimo te. Is yet to receive the Holy Spirit. Aluki nano molimo te. He has not sought the Holy Spirit. Pasteur o désorienté enda biloko ya mokili. But the pastor is speaking about material things. You are taking them backtrack. O désorienté complètement. You have put him astray. E moto akomi na église. The person reaches the church Ayebi te nini eza important na kati église. not knowing what is important in the church. Eloko nini eza important sima na ye koyamba Yesu. What is important after accepting Jesus Christ in your life? Eza mbongo te. It is not money. Moto akozwa mbongo lelo. You might receive money Mbongo today. ekosila. Money will dissipate. Mbongo akotika yango na mokili. Money will leave it behind. Mokolo moto akolongwa na mokili mbongo ezangi valeur. The day someone will die, money is of no values. Molimo mosanto oyo akuakompanye yo meme na eternité aza na yo. The Holy Spirit will take you to eternity, will be with you. Molimo mosanto oyo akosekwisa yo ndenge asekwisaki Yesu. The Holy Spirit will rise you up the same way he did with Jesus. Ozoyoka biso. You are following us. Soki moto aza nano ko se réjouir na péché. If someone is pleased with sins, Non, quelque part eza na problème moko ezali kati na ye. some way there is an issue with regard to that Ako person. convaincre yo. He will convince you. Yamba ye a convaincre motema na yo. Accept him to convince your heart. Yamba ye a convaincre yo tango sali masumu. Accept him to convince you once you have sinned. Soki akomi ko convaincre yo na tina na masumu yebo za na elika ya komona nzambe mokolo ya su. If he's convincing you about the sin, you have got the hope to see God in the last day. Nyonso koloba mabe na moto. All the time you may offend someone, Molimo mosanto akotika yo kimia te. the Holy Spirit will never let you go alone. Ako déranger yo. He will come and disturb you. Akoloba na yo. He will speak unto you. Akolakisa He yo. will show you. Akoyebisa yo oyo sali eza normale te. He will tell you whatever you have done is abnormal. Le Saint-Esprit The Holy Spirit aza très important na bomo ya moto. is very important in someone's life. Luka molimo. Look for the Spirit. Senga ye nzambe.
Ask him, God. molimo nde source ya mbongo, The Spirit, the source of money. molimo nde abikisaka babeli, He will heal those who are sick. molimo nde apambolaka The bato. Spirit will bless people. nalolenge mosusu na In koloba another boye. way, I would say, molimo the Spirit ye nde aza source ya nyonso, is the source of all matters. le Saint-Esprit The Holy Spirit. akoconvaincre yo He will convince you otika masumu, to abandon sins. akoconvaincre He yo will convince you likolo na justice ya nzambe, upon the righteousness of God. akoconvaincre He yo will convince you likolo na jugement, about the judgment. parce que kolo mokili asasambisami, For the honor of the world has already been ete done. justice ya nzambe setelemi, The righteousness of God is standing up. molimo mosantu The Holy Spirit akolakisa yo justice ya nzambe. will show you the justice of God. Yesu nde justice ya nzambe, Jesus is the righteousness of God. oui, Yes, ye nde boyengebeni ya nzambe, is the righteousness of God. e na nzela na ye tobiangami bayengebeni, In his way we are called righteous. tobiangami juste We are being called righteous a cause ya Yesu Masiya, because of the Lord Jesus Christ. parce que na nzela na ye aconvaincre biso na masumu nde tobongoli mitema tondimi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. By his ways convince us from sin, then we can connect Jesus Christ as our Lord and Savior. Okoki jamais kobiangama juste soki oza convaincu na masumu te. You cannot be called righteous unless you have been convinced from sin. Voilà pourquoi Paul ayebisi ba Romain, That's why Paul told the Romans, alobi moto nyonso oyo azangi molimo ya Kriste aza ya Nzambe te. anyone without the Spirit of Christ does not belong to God. Oui, Yes. ozoyoka biso nayebi te mboka nini ozali. I don't know which country are you connected Le from. Saint-Esprit, The Holy Spirit, le Saint-Esprit, the Holy Ghost, le Saint-Esprit the Holy Spirit. akoya. He will come. Alobi ekoya ye. As he comes, Réalité eza ke eza promesse oyo bato ifo bakerir yango. the reality is a promise that people must hold on to it. Saint-Esprit aza na devoir ya koya kati na yo. The Holy Spirit has got the duty to come in you. Soko ndimi Yesu lokola mokonzi pe If you mobikisi. believe Jesus Christ as your Lord and Soki Savior, oyamboli masumu na yo. if you confess your sins, Soki ozwi décision ya kotika nzela mabe. if you decide to abandon the wrong path, Molimo mosanto akoya kati na yo. the Holy Spirit will come in you. Molimo mosanto nani? Who is the Holy Spirit? Ye nde Nzambe na bomo. Is the living God. Mokanda ya Jean chapitre 4 verset 24. The book of John chapter 4 verse 24. Elobi boy. It tells us this. Mokanda ya Jean The book of John 4:24. chapitre 4 verset 24. John 4:24. Balobi Nzambe azali molimo. God is spirit, Pe ekoki na basambeli na ete basambela ye na molimo mpe na solo. and his worshipper must worship in a spirit and in truth. Na lolenge mosusu nalingi naloba bo. Another way I would say, Tango toza kolobela molimo mosanto. when we are speaking about the Holy Spirit, Toza kolobela Nzambe mobimba kati na bato. we are speaking about the fullness of God in people. Voilà pourquoi moto ya yambi molimo mosanto akomi propriété privée ya Nzambe. That's why the one who have embraced the Holy Spirit has become a private property of God. Nzambe atinda Yesu na mokili. God sent Jesus in this world Po bo nyonso bakondima ye bakoma ba propriété privée ya Nzambe. for those who are going to believe in Jesus Christ will become private property of God. Bakoma ndako ya Nzambe na bomoyo. They become the house of the living God. Tango ndimi Yesu. When you believe Jesus, Makila wane sukoli yo. the blood will cleanse you. Makila ya Yesu epetoli yo. The blood of Jesus will cleanse you. Esukoli yo pamba te. It didn't cleanse you in vain. Elongoli masumu na yo. It removed all your sins. Esukoli yo parce que mokonzi na bakonzi esengeli avanda kati na You yo. are cleansed because the King of Kings must live and abide in you. Oui. Yes.
il faut avanda kati na yo. He must come and dwell in you. Tango tozolobela molimo tozolobela nzambe mobimba. When we are speaking about the Spirit, we are speaking about the fullness of God. Parce que nzambe akela moto po ye avanda kati na ye. For God has created a man for God to come and abide and live in you. Ozolanda biso. You are watching us. Est-ce que nzambe asavandi kati na yo? As God living in you. Est-ce que nzambe asazwi esika na motema na yo? As God got a portion in your heart. Asa d'abord na besoin convaincre yo. He needs to convince you first of all. Otika masum. To abandon sin. Parce que roi oyo aza na besoin vanda kati na yo aza 3 fois saint. For the king that needs to live in you is holy, holy, holy. Aza 3 fois saint. Is holy, holy, holy. Et alingi ba nyonso bandimi ye bazala saint lokola ya azali. He would like those who believe in him to be holy as God is. Soki okomi saint, if you become holy, 3 fois saint aye kovanda kati na yo. Holy, holy, holy will come and live in you. Mais moto akokoma saint comment? How could someone become holy? Soki molimo a convaincre yo tika masum. If the Holy Spirit convinces you to abandon sin, makila ya Yesu ekopetola yo. The blood of Jesus will wash you. Makila ya Yesu ekosukola yo. The blood of Jesus will cleanse you. Makila ya Yesu ekosala yo koma peto po molimo aya avanda kati na yo. The blood of Jesus will cause you to become clean for the Spirit to come and live in you. Le Saint-Esprit. The Holy Spirit. Yenda za important na vie ya mundi. Is very important in someone's life. Na vie chrétienne. In Christian life. Eloko eza important, oyo aza important, c'est le Saint-Esprit. What is important or who is important is the Holy Spirit. Mais soki otali évangile lelo. But if you look at the gospel today, oyo eza important yango te bato bazo transmettre pa na bana na nzambe. People are not transmitting what is very important to people of God. No. No. Et ba désorienter peuple ya nzambe. And they put the people of God in another path. Sima ya kobongola motema. After converting your heart. Ce n'est pas l'argent. It is no money. Eza biloko ya mokilité. It is no material thing. Il faut d'abord okoma ya nzambe. You must first of all belong to God. Saint-Esprit ayakati na yo apesa yo identité céleste. The Holy Ghost must come in you to give you heavenly identity. Okoma ya nzambe. To belong to God. Okoma d'abord propriété privée ya nzambe. To become a private property of God. Soki okomi propriété privée ya nzambe okokelela te. Once you become a private property of God, you should not be in want. Parce que mokonzi aza kati na yo. Because the king is in you. Roi mobimba aza kati na yo. The fullness of king is in you. Okozangela kote. You should not lack nothing. Okozangela kote. You should not be in want. Osi omona na palais royal crise ekotaka. Have you ever seen in the royal palace being in crisis? Jamais. Never. Jamais na palais royal bakelelaka. Never in the royal palace there is a credit crunch. Yesu atindinga okoma palais royal ya ye. Jesus Christ sent me for you to become a royal palace of him. Soki Saint-Esprit aye kati na yo. If the Spirit comes in you, okomi palais royal. You have become a royal palace. Okomi propriété privée ya nzambe. You become a private property of God. Nzambo ya vandi kati na yo na nzela ya molimo mosanto. That God that dwells in you by the way of the Holy Spirit akokokisa posa ya motema na yo. Will fulfill the heart desire. Ata na no bondeli te. Though you are yet to pray. Tango kako kanisi posa moko. As long as you think about that desire. Ya yebi. He knows it. He will fulfill it. Le Saint-Esprit. The Holy Spirit. Luka molimo. Seek the Holy Spirit. Moto ya yambi molimo. The one who have received the Spirit abundaka na mokilite. Will never struggle around the world. Parce que molimo mosanto nda fonctionnaka na place na ye. Because the Holy Spirit will function on his behalf. Makambo moto wana koki kosala te molimo akosala yango. Things that man cannot do, the Holy Spirit will do it for him. Esika mayele na yo suki. Where your wisdom is handed. Molimo mosanto ako fonctionner. The Holy Spirit will take that place and function. Oui. Yes. C'est ça. This is it. Yango c'est important. This is very crucial. Soki bato bayebi makambo yo. If
people are aware of what we are talking bato about, bakomi tungisa te, people will never worry. bato bakomi lela te, You will never mumble. bato bakoluka makambo ya mokili nano te. You cannot look for material things. D'abord bato bakoluka Saint-Esprit. First of all, people look for the Holy Spirit, Saint-Esprit. the Holy Ghost. Voilà pourquoi tango Yesu aviva na bayekoli na ye. That's why when Jesus Christ was living with his disciples, Lokola ye moko azalaki na bango, as he was with them himself, problème ezalaki te. there was no issue Parce que whatsoever. esengelaki Yesu akufa atika bango po elaka wana ekokisama. Jesus Christ needed to die to leave them so that the promise can come to pass. Mais tango molimo ayaki na ino te, When the Spirit was not there as yet, Yesu aloba na bango bokende kosakola te. Jesus Christ told them, don't go and preach as yet. Bokende te. Do not go. Bozelelaka ya molimo. Wait for the promise of the Spirit. Parce que molimo ndako sala bino basali ya nzambe. Because the Spirit will make you to become servants of God. C'est ça. This is it. Okoki jamais ko prêcher parole soki oza na Saint-Esprit. You cannot preach the gospel without the Holy Spirit. Eza ngai te. It is not the man of God. Yesu Jesus nda yebisi bayekoli bozelelaka wa. told the disciple, wait for the promise. Mosusu akoki koloba me koma Yesu atindaka bango ke bakende ko prêcher tango azalaki. Someone will say, how come he sent them to preach when they were with Jesus? Mokolo wana Yesu adota bango makoki. That day, Jesus Christ stamped them with ability. Esima na bango kokende bazongi. After them coming back, Tango bapesa rapport. when they gave the feedback, Me boyoki réponse ya Yesu eza nini. you heard the answer of Jesus. Alobi bosepela mpo na makambo wana te. Said, do not be pleased for this. Alobi namonaki ndenge Satana azopumbwa. I know how Satan was going around. En d'autres termes, In other way, ngai nde nasali makambo wana. I've done all this. C'est ça. This is it. Tika totanga na verset 13 à 14. Let us read John 16, 13 to 14. Jean chapitre 16, John 16, verset 12 à 14. verse 12 to 14. Alobi ngai naza na makambo mingi ya koloba na bino nde bokoki koyamba yango sasa epite. I've much more to say, more than you can bear. Tika tolimbola. Let us explain. Moto ya zangi Saint-Esprit. The one who is short of the Holy Spirit Aza meziri ya koyamba makambo ya nzambe belete na bomoi na ye. is not able to bear much things from God in his life. Yesu aza kosadrese na bayekoli. Jesus was speaking to the disciples. Alobi kati na bino molimo azate. In you there is no spirit. Naza na makambo ebele ya koloba na I've bino. got much more to tell you. Me lokola bosangi molimo. As you don't have the spirit, Moyebo yamba yango ezate. you cannot bear them. Moyebo yamba yango You ezate. cannot comprehend them. Moyebo yamba molimo You mosanto cannot ezate. welcome them without the Holy Spirit. Moyebo yamba molimo mosanto ezate. You cannot accept and embrace the Holy Spirit. Me But tango molimo akoya, when the Spirit shall come, tango yako ya. when He will come, Oh Jésus, Jesus, quelle joie. what joy. Alobi ndeko ya ye molimo na solo. When the Spirit of truth will come, Akokamba bino kati na solo He nyonso. will guide you into all the truth. Po ete akosolola mpo na ye moko te kasi akosolola nyonso ekoyoka ye mpe akosakwela bino makambo makoya. He will not speak of His own, He will speak only what He hears and will tell you things to come. Molimo mosanto The Holy Spirit, aza na mosala ya kokamba bato kati na solo nyonso. yes, God, the duty to guide people into all the truth. Moto oyo ayambi molimo mosanto The one who have received the Holy Spirit atambolaka kati na verite. will walk in all truth Parce que eza ye te. because it is not Him. Soki molimo mosanto aye kati na yo, If the Holy Ghost comes in you, azwaka releve ya kokonduire moto. He will take the leadership to lead the person. Aza na mosala ya kokamba moto. Yes, God, the assignment to lead and guide the person. Moto alongwa komikamba na ba désir na ye. People should not dwell on their own desire. Voilà pourquoi moto ya yambi molimo mosanto akoki kosalela kote soki atuni nzambe te. That's why the one with the Holy Spirit cannot do anything unless he has asked God. Alobi nde ekoya ye
as he will come. Tango molimo wana akoya. When the Spirit will come, Akokamba bino kati na solo nyonso. he will guide you into all the truth. Realite ezani. The reality is, Molimo mosanto akosaka te. the Holy Spirit will never ever lie. Molimo mosanto alobaka verite. The Holy Spirit will tell the whole truth. Voilà pourquoi moto nyonso ya yambi molimo mosanto. That's why anyone who have received the Holy Spirit, Jamais na monoko ya moto wana lokuta ebima. never will that person mouth proceed any lies. Jamais. Never ever. Nalolenga mosusu na koloba. Another way I will say, Moto nyonso ya yambi molimo mosanto. anyone who have received the Holy Spirit, Jamais akoki kozala hypocrite. never will he be hypocrite. Ndenge nini? How? Moto ya yambi molimo mosanto akozala hypocrite. How can you be hypocrite once you have received the Parce Holy que Spirit? hypocrite aza na deux faces. Hypocrisy have got two faces. Na miso na ya koloba oui. While you are there, you say yes. Na mokongo na ya lobi makambo At your mosusu. back, you will tell something else. Moto ya yambi molimo mosanto. The one who have received the Holy Spirit. Yesu alobi tango molimo akoya akokamba bino kati na solo. Jesus said, when the Spirit of truth will come, he will guide you into all the truth. Ata likambo eza mabe na mato ya moto. If something is not pleasing in someone's ears, Oza na devoir ya koloba na ye yango verite. you have got the duty to tell the truth. Moto ya yambi molimo mosanto. The one who have received the Holy Spirit Atambolaka kati na solo. will walk in all truth. Parce que oyo aza kati na ye nzambe mobimba. Because the one who is in him is the fullness of God. Akoseka libanda te bongo na motema aza na makambo He mosusu. will never smile outward and inner. Yes, God are the Moto things. ya yambi molimo mosanto. The one who have received the Holy Spirit, Makambo ezobima na monoko na ye yango euti kati na ye. whatever proceeds from his mouth comes from his inner being. Soki alobi no akotelema na no. If he says no, that should be put. Soki alobi oui akoloba oui. When he says yes, that is it. Na lolenge mosusu na koloba In boy. another way, I would say, Moto ya yambi molimo mosanto. the one who have received the Holy Spirit Asalaka bato plaisir te. will never please people. Moto ya yambi molimo The mosanto. one who have received the Holy Spirit Alobaka de la part ya nzambe. will speak from God's. Oui, Yes, c'est ça. this is it. Alobi boy. He said, Alobi akokamba bino kati na solo. he will guide you in all the truth. Po ete akosolola mpo na ye moko te. He will not speak of his own Awa here. eza litomba makasi mpo na bomoi ya bato. This is a great reward for people's lives. Alobi akosolola mpo na ye moko He te. will not speak of his own. Eloko nini Yesu alingi koloba exactement esika oyo. What that Jesus Christ wanted to say exactly here. Molimo mosanto aza na mosala ya kolongola lolendo kati na moto. The Holy Spirit has got the task to remove any arrogance in someone's life. Molimo mosanto The Holy Spirit, aza na mosala he has got the duty ya kolongola ngai na centre ya bomo ya moto. to eradicate that ego in someone's life. Moto ya yambi molimo The one who have received the nalingi na Spirit, balola I bo. would like to reverse it, Alobaka toujours de la part ya nzambe. will always speak from God. Aglorifiaka kaka He nzambe. will glorify God. Lelo koyoka bato balingi ngai. People are so egocentric. Soki omoni moto ngai eza na kati na ye. If you see someone with that much ego in him, Kati na moto wana molimo azate. in that person, the short of spirit, Molimo mosanto ayaka kati na moto po aglorifie nzambe. the Holy Spirit will come in a person so that you can glorify God. Alobi tango molimo wana koya. When that Spirit will come, Akosolola po na ye moko he will te. not speak of his own. Kasi akosolola nyonso ekoyoka ye epai na nga. He will speak what he hears from me. Molimo mosanto The Holy Spirit, aza na mosala ya komemela biso pense ya nzambe. he has got the duty to bring to us the thought of God. Arevelaka makambo He bombami. will reveal the hidden things. Esika molimo aza Where there is spirit, eloko te bombamaka. nothing shall remain hidden. Nzambe
God alingi aloba boy would like to say this. moto oyo ayambi molimo mosantu The one who have received the Holy Spirit ayokaka makambo mokili nano bayoki te will listen things that the world is unaware of. alobaka makambo oyo ebombami na mitema ya bato He will speak things that are hidden in people's hearts. makambo oyo eza na trone ya nzambe Things that are in God's throne. alobi akozwa yango nde akotransmettre bino yango He will come and transmit them unto you. soki olingi okende kosakola If you like to get preach the moto oyo aza na gospel, molimo mosantu atunaka nzambe the one with the Holy Spirit will ask God, alobi tata Father, yo oyebi bato na yo you know your people. naloba na bango nini What should I tell them? nayebisa bango nini What should I tell them? molimo mosantu The Holy Spirit akozwa posa ya motema ya nzambe akoyebisa mpo transmettre bato will take the desire of God's heart so that you can transmit unto c'est ça people. This is it. boye nde molimo mosantu atambolaka This is how the Holy Spirit will walk alobi about. akosolola mpo na ye moko te He will not speak of his own. molimo mosantu amiglorifiaka te He will never glorify me himself. aglorifiaka nzambe He will glorify God, le Saint-Esprit. the Holy Spirit. Voilà pourquoi moto nyonso ayambi molimo mosantu That's why anyone who have received the Holy Spirit, na bomoi na yo ngai fo esila in your life, that ego must go. ngai That egocentric Ngai na attitude yebi. must disappear. I know. ngai nalingaka boye te I don't like ngai this. nakoka nyonso I'm all ngai sufficient. nayebi nyonso I know everything. ndenge ozomona ngai na As you sila are seeing me now, ça c'est la chair this is the flesh. ça ce n'est pas Jésus This is not ça Jesus. ce n'est pas l'esprit de This is Jésus not the Spirit of God. esprit ya Yesu soki ye kati na moto Once the Spirit of Jesus Christ comes in someone's life, okomona nzoto ya moto wana ekufi that flesh will die down. ya ye eza su na ntina te There is meaningless in that gloire flesh. eza kaka ya nzambe The glory belongs to God ata nzambe only. abikisi bato na maboko ya moto wana Though God has healed people from that person, jamais moto wana akozwa gloire ya nzambe will never get the glory of God. jamais Never. akoglorifie He nzambe will glorify God. parce que oyo aza kati na ye Because the one who is in him azosala misala wana kaka mpo na nkembo ya nzambe na bomoi is operating all these miracles just for the glory of the living God. namona bato I've seen people. nzambe abikisi moto na maboko na ye God has healed people from his men. alingi balobela ye He would like for him to be spoken sikoyo about. ngai naza nani Who am I now? sikoyo koyebisa bato ngai naza nani Who are you going to tell people? yo oza nani Who are you? oza moto simple You are just simple Okokufa person. lobi. You're going to die tomorrow. oza na limite You have got boundaries. oyebi nyonso You te don't know everything. okoka na You nyonso are not all te sufficient. nzambe akela yo na limite God have created with limit and boundaries. pesa nkembo na nzambe Give glory to God. glorifie nzambe Glorify God. yebisa bato nzambe aza nani Tell people who is God. etango wana At that point, okoglorifie nzambe you na shall glorify the living God, le Saint-Esprit the Holy Spirit. soki bato bayebi yango bakozwa jamais nkembo ya nzambe If people are aware of that, never will they get the glory of God. alobi akosakwela bino makambo ekoya He will tell you things to come. molimo mosantu The Holy Spirit. aza na mosala ya korevele biso makambo ebombami Yes, God, the duty to reveal to us things yet to come. makambo ezoya Things that are about to come. mokili nano bamoni yango te The world are not aware of that. mokili bayebi yango te The world is not aware of me yo that. oyebi yango But you know it. na lolenge mosusu na In koloba another way, I would say, moto oyo aza na molimo the one with the Spirit azalaka toujours na avance na mokili oyo toza will have a step ahead of the world we are living in. ayebaka makambo odela ya banorme ya mokili He will know things beyond the norms of the world. nakoki kobalola na lolenge mosusu I can transform it in another way. moto oyo ayambi molimo mosantu The one who have embraced the Holy Spirit, akomaka tour de contrôle ya nzambe he will become the control tower of God. eloko te ekoleka sa yeba Nothing can go amiss. avion te ekoleka sa yeba No plane can go without his knowledge. tour de contrôle ekontrolaka nyonso mpe eyebi nyonso The control tower will control everything and sees and knows everything. le Saint-Esprit The Holy Spirit arevelaka makambo ebombami will reveal the hidden things, makambo ekoya things that
will come. oyo satana akani That Satan is planning. molimo mosantu akoloba na biso yango The Holy Ghost will speak to us. akoyebisa biso telema He kobonde will tell us, stand up and pray. makambo nzambe akani kosalela mokili What God is about to do to the world people. molimo mosantu akoloba na biso The Holy Ghost will speak to alobi us. mwana nanga My child, nzambe akani kopambola yo God is planning to bless nzambe you. akani kosalela yo bolamu God is about to favor you. le Saint-Esprit The Holy Spirit, le Saint-Esprit the Holy Ghost. verset 14 alobi boye Verse 14 says, akokumisa nga He will glorify me po ete akokamata yango ezali na ngai mpe akosakwela bino yango because it is from me that He will receive what He will make known to you. voilà pourquoi moto oyo aza na Saint-Esprit That's why anyone with the Holy Spirit, ngai il faut disparaître na vie ya moto wana that egocentric attitude must dissipate in that person's life. lolendo That arrogance, lolendo that arrogance. komimona yo leki You think that you are above everybody. komimona yo oza likolo ya You bato are taking people as being inferior to you. soki molimo wana eza nano kati na yo frère demo mobimba avandi kati na yo oyebaka te If that spirit is still in you, know that you are carrying a demon without you knowing. alobi akokumisa nga He will glorify me. akokumisa nga He will glorify me. na lolenge mosusu na koloba bo. Another way I will say, moto oyo ayambi molimo mosantu the one who have received the Holy Spirit, vi na ye mobimba aglorifiaka kaka nzambe all of his life he will glorify God all the time. ata apambolami na mushwar Though he has been blessed with handkerchief, akoglorifie kaka he nzambe will glorify God. ata apambolami na mutuka Whether he's blessed by a car, akoglorifie kaka he will nzambe glorify God. ata nzambe apesi ye likabo ya If kosakola God gives him the gifts of preaching, akoglorifie kaka he nzambe will glorify God ata only. nzambe arevele ye likambo If songolo God revealed to him such things, akoglorifie kaka he nzambe will only glorify God. moto oyo ayambi molimo The mosantu one who have received the Holy Spirit ayebi ete makambo nyonso ezosalema euti na ngai te euti na nzambe oyo nakumbi knows that whatever is happening doesn't come from me, but from the God that I'm carrying. ata abali Though he got married, ata azwi ndako though he has got a house, ata aza beni na nivo nini though he's blessed at a point that we cannot comprehend. aucun jour okomona moto wana azwa lolendo At no point that person will become arrogant. oyebi nga You know me? ngai basakanaka You te cannot blame me. ngai nakolakisa I will show you. no nano bongoli motema You are te yet to convert your heart, my brother. kati na yo yesu aza te In you there is no Jesus. moto oyo aza na nzambe The one who is carrying God. moto oyo akumbi The nzambe one carrying God. moto oyo akumbi molimo The one mosantu carrying the Holy Ghost. aglorifiaka We toujours only nzambe glorify God. vi na ye mobimba eza efase All his life has been erased. sele nzambe Only God nde azwaka gloire will be glorified. nde azwaka gloire na ye God deserves the all glory. le Saint-Esprit Holy Ghost. voilà pourquoi nasungaki bato boye That's why I did help people as such. nzambe atindeli biso molimo po posa ya nzoto misala ya nzoto ekufa God sent the Holy Ghost so that the lust of the flesh could die down. tala moto ozotambola na ye Look at the person you are walking with. soki ngai If that person has got an ego, ngai I. bozotambola nde kaka ngai You are walking with him, all he does is I. pesa ye etoli Advise him. soki ayoki te If he doesn't listen to you, sundola ye mosika na yo cast him out far away from you. mpo na nini Why? bible elobi dieu résiste aux orgueilleux The Bible says God resists to those who are arrogant. sinon nzela na yo ekokufa Your way will be destroyed. le Saint-Esprit The Holy Ghost, aza na mosala ya kolongola lolendo kati na moto he has got the duty to remove that arrogance parce from que you. soki aye kati na yo akoglorifie kaka nzambe Because if he comes in you, he will only glorify soki God. aye kati na yo Once he comes in you, aza na mosala kaka ya gloire ya nzambe he has got the homework of the glory of nzambe God. aza mokonzi God is the king. nzambe aza roi God is the king. nzambe aza malamu God is good. nzambe abongi na nkembo God deserves the glory. nyonso ekosalema eza kaka mpo na gloire ya nzambe Whatever is being done is only for the glory of God. ata eglize nzambe apesi yo eglize monene No matter how many members are in your church, aucun jour okoki kozwa gloire ya nzambe at no point will you receive the glory of God. parce que
Because those people have converted the heart, none of your business. Saint-Esprit moto a convaincre bango. The Holy Spirit is the one who have convinced them. Gloire na yo ko uta wapi? Where will you get your glory from? Oyo ezalaki loloba ya pokwa ya lelo. This was the word of this evening. Tika tobondela. We may pray For someone following us. May you seek the Holy Ghost to be your guide. God, thank you for your word. Bless those who are live tuning in. Spread your spirit to those who didn't have any. Give the desire in the heart of your people to look for you, God. I declare and decree healing to all those who are sick in our front. In the name of Jesus Christ of Nazareth. I declare solution to the problem troubling the children of God. Merci, Tata. Thank you, Father, for your goodness. May glory return to you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, the living God. Amen. Amen. Communiqué yango. Here is the announcement. Bonne année na biso to fête na biso. Veye na biso ya suka ya mbule kozala na sale ya Oasis na Barking awe sika tozali. The New Year's night vigil will be taking place in Barking Thames View Oasis Banqueting Hall. Oui, le 31 tozana veye wan. On the 31st we are going to meet in Thames Road. Boye sika nyonso zwami. Wherever you might be. Ozalibanda ya mboka. You are outside of UK or London. Get ready, we are going to be in God's presence. Chaque vendredi de 20h à 21h nazalaka awa na Faith World TV. Every Friday from 8 to 9 p.m. we are live on Faith World TV. Oui, esengeli kolanda biso. You need to follow us. Lundi, mercredi, nazalaka na RMTV. Monday, Wednesday, the Man of God is live on RMTV. 19h à 20h. From 7 to 8 p.m. Mikolo nyonso landa biso kopambola melongo na biso. Every day do follow us, you're gonna be blessed with us. Tika nzambe na nkembo apambola bo balanda kibiso. May the God of glory bless all those viewers. Nzambe apambola club les amis de Jésus. May God bless Club Friend of Jesus. Nzambe apambola ministère ya resurrection. May God bless Resurrection Ministry. Soki Yesu ya Nazareth azongi te kokamata bayenge benina ye. If Jesus Christ of Nazareth tarries to come to collect his people, biso na bino tokokuta na vendredi zako yana meme ere meme she. You and I should meet on Friday, same channel, same time. Mais soki Yesu azongi kokamata bayenge benina ye. However, if Jesus Christ comes to collect the righteous people, biso na bino tokutani na paradis. You and I should meet in paradise. Oye zalaki mongongo na mongangi kati na lisobe. This was the voice of the screamer in the wilderness. Nzambe apambola moko na. May God bless all of you. Bye. Bye. Okomina tango na suka bandeko. Kozonga na Yesu Masia ebelemi. Esengo na ba oyo nyonso bamibongisi. Bakozwa lifuti na bango. Satana yebieke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po apengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi pe bokabwani pe kopona na kowelana bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambola mawana nde basepeli otei bango ba miracle balobi oteyaka malamu kasi soki otei ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation otei bomimi tika kindoki monela tokoki Amen.